lelo mnoko na ye oyoka atanga bakomba bato misusu biso otanga te po ani po batami kolana ba kabele ba 100 francs sabenga ke na kermesse mo alese mbono ko motanga mone danger po ye vine suko na nkoi na fufu po matuza peso merci faut sommeler nkoi na fufu mukolo wana a pe merci lobe obosa matuza c'est pas parler avec les gens a bi go respecter mututé est-ce you know matuza ba ebio te tontom sa miko ba de après keba na nenga faute kanangile lobo to souhaiter te un sou bolé na coin à venir vanda mais lou l'été un sou le ba réunion salama ana CV yoté Motombango njoko mbango tous à la recherche des pains quotidiens on les a slogan à biso ba vrai ya minata la professionnel au bolinga ngai au bozara toujours wana pona ko soutenir ngai au bozara toujours wana pona ko sala nga ba remarque ba suggestion pour yango nem tesala ke msalo ekende bien vraiment des gros bisous à vous na linga bino makasi na ebite na longo ya bino na koma nani des gros bisous à toi Mifi Missouri Star, des gros bisous à toi Nicole Nzumba ma chérie de tous les temps de tous les jours big salutations à toi Adolphe Kitoko patron des patrons Adolphe Kitoko Nassis et madame les patrons des cafés Onassis de Liège Pointi Coin quand on a une rabino émission bras ouverts Zarawana pour nous remercier rabino batnir surtout hein maboko polele nazawana aujourd'hui sur ces plateaux nazana Ernest Tumba votre star boyebi binga le bezate Ernest Tumba na ebité baspe ozobimisa outi oyetondeli et tout non peut-être outa yoye motena na yo na bande retour bazuli bakola na biso bo ce qui se voit na moi bo moi to balobela moi trop mais et à moi bo nasi bomoni Ernest Tumba mekana obetela biso moi lisolo ya carrière na yo ndengo bandaki si lelo koma Ernest Tumba oyo azosala pe succès na temps na ye bandaki ndeni parcours ngai parcours je crois bato belé waebi et banda donc tellement un mystère que ça la théâtre de Ibanda le roi blague pour n'attendre aller n'attendre parcours théâtre on a bêta masoté au bila torana école on a ça théâtre mon d'église on a banda kuna non on a ba carrière moi bon moi il y a professionnel après on a no bêta ballon mais ba ki ballon de ça la musu lobina pe alipa donc joueur ko au jogo ça je t'en bêta na mbunda na terrain on bêta ballon bêta na mbunda. Après on a ballon tellement père a ballon te ne balle bana ba kisi so avant match faut que là na ba cimetière ba so le ma bibe me père ba no boya pour biso le sambo moi mingi na yoki na musique moi ya ko ça les gars vite fait et ça na musique l'air non ça musique mais en cousine na mona Luanda à l'époque ba ner vivre na comédien mo to ke na remplacer bo zabilo mo il azaki na Luanda atindeli biso ya toki ozobilo kuna bobu ota boye comédien ngo ngabe na nota siko ba théâtre mais ba nga été à l'époque prince yo tonte biso yebu siko ser na biso moto da ngana wana asanuka ba moko Ernest pa nga sa théâtre nga siko ta ke dikano na vandi tsambi sona sopisi pe faux atunga on sa théâtre na biso oui atunga pourquoi on est en gros j'aime l'histoire et banda bongo Prince Tumba petit président de Bamikili nae je les salue à passant Dadi président Taranga Tumba et Prince Tumba en plus idole dans la sous après la radio voyager tout moi vite fait et pas à président Sam Katokol donc là on va Sam Katokol na tieboé donc là na tieboé bata poto ba comprendre Sam Katokol les descendants et tenaïté groupe yo kufa nde pire mutu na ngai ya mambutu vie na ngai Tridombe et Mobutu ae kusala ngapel to comment travailler nae ko travailler wa bo travailler ka bino mbaina wana groupe ni pyramide to travailler biso maintenant kuta kana bat na kuta ba matuza lenga na yo ya wana
Tellement par rapport que lumière na ténèbres sangana raté Matuza yara kima kima ba mabe ya salaka kotonga tonga atongaka Matuza o chief o benga chief ayo bino benga chief atongaka kolondako comprendre atonga baloba ba mabe mo ya faux pene ya faux tellement pe soara muta kento kolonda ora aussi pour tete tridona tsae libanda là tsae libanda je me rappelle encore là tsae libanda tout biso to tsikali ta sikoyo place soki mutama be ozala sala nini to na film mo to ndo koma aso scénario pra akata wana Matuza Matuza kwa ça scénario akata ki pona ebaka ke groupe on etika la kufa batika la lela batika la crever balé ya imba liboso na koma film na ye mon autre donc le groupe a isirte atumba na ebi nanga ndongo zalaka na ebi ba capacité no mais les a calme to koma film tellement la groupe to ba elbi mbui elbi na idée na mo bona papa to beta film au carré qui ne ba ebi ata la film ba kokata benga ta ba siron la benga ya tina parler donc tellement moi sonité at boso ma be sala ki ya tina parler tout ah mais le film ben mta combien Ernest on mta combien Ernest ko ça ma félicitations pour l'équipe ba massa non attends ba comment pour ne pas citer les noms attends ba comment que oleki ki ngandi wana Matuza Matuza ko ngako mama pour ne pas citer les noms na mona ngo bien te pour citer les noms ba tuba yeba aesanga oleki Géry oleki Muscador par rapport au bandino l'équipe bango bien coach merci vous comprenez bah si on est pas ça coach alors on est coach non on a été là avec coach on doit bien coach tu na coach qui c'est à coach qui veut et oh yo on va dire on bien coach c'est qui a coach hein Michel ya bongo de tu benga Naomi Barcelone est-ce qu'il y a à Barcelone est-ce habite na Barcelone et non ba combo si tu benga coach ba faux coach baza ba vrai coach baza les ba benga coach oza ande vrai coach pour benga vrai coach na bi ba na benga ba coach c'est là pour na flatterie zolanda pour azana muta coachate ana muta coachate yuso so azo yona muto ba ke acteur mo temiso bi yesi muta coachate Matuza zada ona ngaza kata mondo na te omona yo mon lumu wa ba pemena so bolandela biso boye ba neto fonctionner rat mais na ebika ke balwara Matuza komara ebele et tout bato bakoma ebele na théâtre eza bave modero bavena zosia tula bape ya sonam mare na biso minondo moni bascénariste oyo na mokili eyebi comprendre baye niko shege bato bakoma ebele bango na akoma ebele te esayeda akomi pendant nokuta akoma ne 3 semaines successives te solo bakoma ebele ne boyo baye niko bato bakoma na semaine moko osa so 3 films oloba nini ozomona akoma ebele te akoma ebele wapi bafilme yango azoyeba titre nango akoma ebele te mpo na carrière ne so akonte soka na 10 filme mosusu 6 ngamu na komela ye sikoyo akoma ebele ndela akoma ebele te après wana papa na yolonga pyramide vite fait l'autre on a Congo Art na Faché Kalombo mon frère de sang donc bongo Congo Art inta batu o ba benga ngana ba film ya internet ya nzunzi bongo do parcours mo wana ndenge okotiko nanya benga ki usuko na nzunzi ngwana muta ben combien na nzunzi ndeni oui o banda la film mako lelo ba yebo makasi pe na internet ok lisolo za sko boye ngai le na longo na groupe on a pyramide once tu vas na ba fâché to va ta likemba mo la to na va na fâché parler moko et pas ya ona là tu yo longwa vie mamulekana sautant na obeta lisona ngo tote pour lelo za déjà te nga zonga na parler na bité e nga funa sa groupe nga wana na ke groupe mutu na mo so groupe mutu okete na so na nga groupe ba 2016 donc on s'est concentré na groupe na nga kina fâché bango siko c'est sportacle na tsanzonzi na nga net mais tout on a à chaque fois ya papa ya il faut au côté ba film mais c'est mais ya yuza la wana obenga ngate poni abi chaque fois na abete la chief lisolono na abete la Matuza lisolono sanga numéro no le kate zo mona bi aibo to benga na ndeni aiponga ko ma film tenga ba benga nga je musunga benga Matuza bo sanga eza ba film na ngate nga komelaka bato jour monga utana ba vina nga na giolala na benga fâché on a parlé on va serra na bandal boy et ça on a côté là na côté kuna utaya pena ba drink ne ala into la muna tongo bu o ana tournage à Barcelone bana poto so ba se rappeler
ezalaki filme oyo foza banyonso mpo na yo babilo mwa bongo na joie de tableau donc omwene tokutana na boye na joie tableau mona elamba oyo mona senge nanga kati towela Joyce na Chicago boye filme mwa boye ezalaki ya Barça pan tosina ah Barça tianga quoi nota ne fâché ko esanga bi ah ya il faut ça violence vous comprenez masina biso mwende net to abo so tourner po ozalaki okutani nango ozolanda donc osalaka violence ya koya boye ana yo uta wapi ngaki na masina chez biso esala violence ya koya boye likolo si sur likolo ngo boya na oya wapi ozocomprendre oya wapi esinga ah mais boko balokanga ta na chief tous wapi na tuzaina tellement ebeka ina intérêt ndimasho ba pour mon aura le cœur de l'homme est mauvais. Jour où tu auras un fonaya, na bengue allo ende ni chief na yet. Non bien, petite sœur na moi ça. Petite sœur na moi ça mikolo ya, a voyager ne kalata okende na salo aussi. Petite sœur na yo. Grande fille enfin ne pas non. Abe utu kalomo na isi ah moni muntu no. Asinga ah ya eboya emo abenga ki osola bongo ndeni pas mal ba to kuta na bona oya wana ti esa to movana e donc na rôle ba n'esprit ndakotsa na nzonzi za fâché kalombo mais boila ya ki liboso na film a fâché te liboso film à Barcelone pe na loba pesa ka ba film à Barcelone po mingi na ndakota na film à Barcelone oyo anop ba idée na ndop pesa matuza akoma allez Barcelone pesa matuza ida koma matuza ya beteli nga yena komeli na ndakota ba film à bongo mais na ndepe ka tinzi katiaka na tinzi katiaka voilà parce que bon na nzonzi yo moko personnellement déjà commis des films pour na ziki samboka te papa ou démon to sa ta bongo papa ou démon que yango to sa ta bongo na bi pour na ziki samboka te papa ou démon yo biso to so maramna yo il faut ça la clair aussi que samboka ndeni à part papa ou démon na ba film oya yo moko yo komi na danini ekota wapi ba film oyo komi ekota wapi neti liboso là na komela matuze ba na kota na Top Vision yo za komi na matuza ba na kota na Top Vision leur chaîne a pas problème mo buna ebite bino ba tout préparer maman bo ebi ba vraiment kota na connexion 24 to papouche papa ou démon écoute na papouche TV ba bon séjour toujours na ba salutation spéciale vraiment na yo les boss patron oyo apesa batu miel on batu mabe apesa bango miel nenga apesa rapé matuza miel tant abenga reposa la campagne de déstabilisation aloba ke batsara susu botsara su petit wana te matuza zo benga mbala moko matuza benga papouche abenga be batu benga pena papouche mdabisa ebino tenga papouche awo sanga mambona te poto ngana na papouche to sola te na numéro nete oyo ndeni ni yoso ba matuza mtabisa papouche non bien muto sa campagne de déstabilisation a mutu mabe abomba mahati vous comprenez ngai na vanga ku omoti songa na nga sirpe ponga ngala ndela no mamuté nga fana bo une fois to vana na sayo atota tournage mo ya Nico to vana na sayo ngai fâché enga to solola enga bisinga na ya binga na regretta malgré bokabona na mutu na yo mama yo ko pas bossé na tuni on pas bossé o mama na bossé ba nga la etuni na tuni fâché bi oui bossé mama na kenini que yo oso ngai na bete mosinzo ya film na matuza ngana bete mosinzo ya film pona aganya combien de film aganya combien de film le film ngo tout ça na nai bana ko télé combien comprendre aganya l'autre ngai eloko dana mona ke mutu osombela na jet teza passe pona selo mutema pasi mutema likundo za pasi osomona mais izala problème mon boye ndeko na biso mamisa na pesi moto apasa place azali on a pangi na ngai azaka na film na ngai mamisa benga ngai c'était dimanche na nga na église Ernest côté na palais cop mo boy à côté le pe na palais ngai na film mo boy photo ça na o na site sango ko eyeba na taka site na 0 abonné et na ni cash ni logo
Mais dans les films, on a tout ça là, comprendre. Koyebisa Matuza te. On a bien. La dernière fois, on a dit Matuza zarabi loba loba. Comprendre. Na lingi mamnanga na société. Kunde zana na lingi kutu soko sala continent mamnanga na été. Koyebisa na été c'est ah. Ok, ça va tourner les accords. Ça va aller jour tournage. Il y a dimanche. Moi tout moi lundi. Na remis film mardi. Pour te tourner jeudi, mercredi. Avant de tourner. Tout cela m'a na Barça. Mais si Barça ta boy boy sans terre, ne s'en est vrai. Yo solo na e. Ngana bi comportement. Attends nyonga. Na bi c'est d'aba Barça da ba prophète. Comprends-tu peu prophétesse. Na na fan na soir na solo na m'a na boy. Madame. Depuis Nabotama. Non la laisser bon côté. Matuza aloba ban n'importe quoi. De 22h à 3h. On a en face. On a en face. Matuza traitant de Ndoki. De tout sauf de rien. Moi ce qu'on a fait on a eu la lie avant dit. La réalité, tu fais des tu t'es limité tout ça dans les discussions tu es sur abandon le bas de 22 ce qui 23h de 22h à 0 à 3h du matin. Na répondra ni oni a le monde essentiel. Et là qui cop na yé ton ennemi. Il y a cop na été cop na parce que il y a bien site ça na bi ko site on va bien pour ça cop na c'est non dans un cop site. Il est dans un cop site. Non temps à son cop site il y a à son cop site mon il y a mère mais tellement savoir les amuki c'est le site en Rome tsangote. Vous comprenez toi be toi le moroté. Yo ko sala 90 ans na théâtre. Na ko ça 10 ans. Mais toi na ngeza yote. Na bénéficie na 10 ans na ko le 90 ans na théâtre. Vous mona nga sala film ya site na 0 abonné. Tout ça la film malgré ben site mambaloba na butu wana mora na lo yango so ngata la loko nga mona yeza na ma bete nzambe ba mona ma bete ya pe lisumuté ko lo film to bina ebiso tinga na ebisio lo bina ke tournage fola la film wana nga mona liate comprendre fola na liate to bandi tournage premier jour deuxième jour le vendredi na zongi parler bon soir bengo ya to sola na s'excuser par rapport à l'obaki. Oh, donc yebi koloba mabe oh mukolo mote matuza ko manzambe limbisanga boyeboya bon hein na senga na mutuna mambone za kité comprendre oyo lobanga na biye ya film basali film sili o mambutu lo bamba na tête nanga ya na ngoto do pauvre na kumba ya mpela tête to bossa na mambona ya na ngo rien comprendre yo avie nanga na petit nonga na ebika bon. Bien, alors on a route à Marola, la bière. Ah bah, il y a un momine, on a parlé, on a un kanga dans un coin, sa vidéo va faire un momine. Et au sala, 4 semaines, on a les samedis. Tout tourné bouillé. Ah ben, agent Chibo, en plein tournage. Pour mamie, ça va sérieux, on a comment ça va filmer, na Eco RDC. Ah boya qui pekuna, boss Jean Chibo, Ayeba, qui a tourné, pour ça là, moi j'arrive. Il y a qui a un tournage la semaine prochaine. Mais Matuza benga mutana Suisse. Pero on a fait moulanga pembe le roi leda sika. Mon épela. Ne perona dala. Ya bomba nete a benga biso en plein tournage. Mami ça beau tourner beau place boy. Na lobby Matuza. Et stressé sur le tournage, mais explique ya boulot to conseil boulot to vidéo boulot. Na soir nous avons parlé to coachiner sur dimanche on sur la normale. Dimanche là on a kebo sous na matito aussi ça tournage pour vous mettre la bactère. Il y a Nicolas dans mon programme on doit bouger mikolo wana. Ah. To soyez na mutumo normal to ce qui coûte. Abete ninga lisolo moi c'est mo bosoka zo kizemi bazo raisonner balongola. Na bisi boyo bota mukoni zo raisonner ka kolongola bazemi. Kasi bon tu na ko ça. Non, non, vous allez. Peut-être que les moi cinéma qui n'a pas souvent longola. Il y a un autre botanité pour moi on senga tout ce qui entre biso. Ngala ke pas nani oyo na bandal et pas à ma mise à te tourner te pour jour on a sous mais là faut chercher biso. Matuza to solien na phone. Normal. Après brrr à soleil sur na gentil bois message yo ya. Tara parvena ko tumba. Batimiso va encourager la vie. On a besoin de kata bao bao.
kotonga moto pas pire pour kotsa mamusu yango ça sert à mamusu ya oloba na ba TV pour ba moke kozika na yebisa yo mami ça démarre matuza jour antala oui matuza makasi non senga pardon moko solo les rapports na pardon matuza mta liboso okota ce n'est pas bon ba pardon te ngana bi pardon te pour nini na yebi no na sana mabe trop te na vie ngana no te mto mbolo baki ah isi na sala mabe pour na ese pardon azate ate so azat oya TV abenga ngata na phone ate pour na éviter na linga ate soki to beba ina mutu na pe na conscience na baki yenda mabe ya oye baki bongo mami ça démarre munga na ya no bandi ba pardon te na lobena nenga mabe tenga na sanso yenda balusi ya balusi la kaka to seki na yesu na tuni andeni nzele no na olingete eleki soir tellement ba air le ganga to vaina kalomo na bandal pa air moi ta kalomo esa avec sanga voice moya matuza pour ba WhatsApp inspira so na zi WhatsApp na zi voice sans qu'on a tsana na caméra na micro boy na habité so ba to ba loba nini matuza tretanga na bandoki mais ndoki akomelo ba film ndoki na sala matuza ba sacrifice musu na vie oyo na sala mutu mususu te tolala na no yo yebi tolala na parler ya chantier na porte te comprendre à part ma fille ngana na malade to tourner film à Moulangi ya Nomi Barcelone malade na bima na déjà film du début à la fin na vanda bona tola we matuza a ignorer ngana TV a binga te ba petit mot boy donc à traitant on dirait torchon couteau bien on peut pas mouchon to utiliser ngo bo couteau bien mais en train de couteau na to sekara otolanga pour Nathalie qui a Nathalie par reconnaissance de pour na lo na la reconnaissance vérité peut dire comment son muto a reconnaissante à tol ligne na la reconnaissance pas non za ngote pour yo non za la reconnaissante Zolanda Nathalie boy ngam to solana dans na mutema ne ana ene OK c'est bon pas mal non bengete le roi lo ben na TV toujours on a la chance de la TV na lo bané Holanda kende je crois lelo langage est à mon côté langage est à mon côté to kabona elo sa vine ngana sa vina ngai on dirait na zelenga tsa bondindo kangai la vie continue donc la minute on est bonne relation te toi bonne relation te nga hypocrite te toi bonne relation te bonne relation te pour d'ailleurs on nous temps on a déjà ya loba après ça va to ba vie Zolanda après ça va to ba vie mais yo après ça va to ba vie yo mo na vie te so nganga ba vie oya ba vie to ba vie un nombre de vie te ba vie à qui on dans une vie donc ce qui fâchait les lots à zone ndako yo foot la pona matuza c'est long yi ce que le lot a dans la pona bino pe basi obi non bien yemo matuza non ceux qui ont la possibilité de lingisa mutu mais c'est ça na base belé dans yo moko à propos lingisa mutu ye mwana na ngote na donc ada so azu vie eza pona ye parce que lo so azu vie eza pona ye atanga rebelle wana nga pesi batu ba parce que yo ngalo ba ki omoni matuza batu ba batu ba yoka ke bolo bateke na mutu na mutu na formaté ana mutu atangela ngate na kwa kalo ba format ba Barcelone ba ada ba fâché Barcelone abana théâtre mutu na fauché mutu fauché théâtre la fâché. Donc pour ça c'est ici Barcelone théâtre a fâché. C'est là dans tout ça, tu sais former là. Pour former mutu avec sa actrice na yo wa bat na poto ba ebi ona zo na ndako boye ando former azate. Aloba ba place musu ke ye a former ndesinga. So former nga atela défi moko. Asala Ernest Ami Balé. Pour lenga moto to kutana lelo. Asala film na ye ya million film liboso apesa na site. Na komela yi. Na diriger là yi. Premier film est-ce que muto yo formé ça ba forma na ko komelo fa yeza la wana skola que santa basala bon te mamna ba batemba ba tournage na baza ba hebi lelo tellement la complexé makasi lelo mno na oyoka atanga ba komba batu misusu biso ko atanga te po ani po batami kolana ba kabele ba 100 francs sabenga ke na kermesmo a laisser mbona ko motanga mone danger po ye vine su ko na nkoyi na fufu. Pour moi, tout ça, merci. Il faut se mêler un coïna foufou. Mukolo ana. Alors, merci. L'obé orbosa. Hollanda. Ayez bongo.
mais l'air yo mo conscience c'est net singa na fana bonaka moi matuza yibanga film sans les savoir parce que yo oza danger ndeni asala film chicota famille so chicota papa so chicota famille boy film o bimisa ba fâché quand le mona poto idée nanga le film nanga di mutu amukila obetelaki solo oui oh mais ala tonton mo to vanova to vana na chom tala obi so tali comporter là to vanova na matu c'est pas mutu comportement matu se rundi mateke l'air on va parler na e aroko mabongo matu ça il apparaît comme si un garçon de bonne manière. Vous comprenez? Mais alors que ce n'est pas le cas, tout ça, c'est pas parler avec les gens. Il faut respecter Moutouté. Pour preuve, ce qui a vie, et ça, m'a dit, bosso, je tenir rigueur. D'ailleurs, on a une émission dans la salade. Si on a une émission dans la amis balé, télé surprise, on a lamba. Tu vois, tout le monde a un problème dans le on va même peut-être pour moni nous sommes na vie ezarale les ba peut-être pour nous amaromi pe au sai là pour ils ont monana alors nous pese mon Congo ce qu'on a masala bata mabete nzamba la juste nzamba la juste asala bata mabete au moni nzambe wa sala ba sire ba Abraham a changé en été vous comprenez nzamba sala bata mabete matuza na nyo yekuta akoka moneni na nyo songa pa na sala po mono adinda madinda te elo ya ko musende ya ngwana peut-être on va chicota famille bata ba ebi na poto ya film ne na lobate avant na boolo baki aba neti donc abilo belomo na betie musine na bete musine zo film be ata matuza nga sala film na sita sika le loba ko tala ba vie un omoni un abonné avant ko tani le mananga lo site on est dans des alaté il y a ça soit disant so cordo site na biso la révélation TV ba tala ba nombre d'abonnés ngai biso to travaillera avant to travaillera Karim Yamado na site na e comprendre on a un cordon kuna leur ngai quand on a ces sites qui na moins de 500 abonnés mais les lots tout que 10 000 abonnés non inanité non la et mamu ya ba ne pas c'était la to notre fait na Karim sikoyo au mona te que toi ndé monter so au moins normalement nini au moins tellement mamu normalement bakolo ba site bobe si ide moko bope matuza koma kingandi pe koma soto ye basoyo no mizo a génie ngana koma film pour taraba ya ba Barcelone il prétend dire que Barcelone a pire petit ne mudu format mais Barcelone a essayé à Facebook essayé ngai makambu na ngai na kobanda kwa associé au lisusu te po oza esprit mabe Zolanda wa esprit mabe. Na commis film à Barcelone le 14 février. Avant film bakanganga. Nakota bana kashoko kumba. Obundagi na ba lisomo abongo. Abundagi. Aina ba malentendu. Na bundete. O menga mta bagar nga banga bagar net nga som to gafelenga to photo bundat. Nga som to gafelenga net na ya mabo noko mabo kabu pamba boy o gafelenga to bundat. Net na mwana mwa bungele nga boy. Na ba na dia la so comme le bon na repia gaz na pela personne na ba gaz te eza ma BM so ba ko bengi ba prévenir mais na moni attendre les gars to bunda parce que eza na sens te mobali on a problème na muninga no mobali oki na na nga cc tote yo noko ovandi boy o dimine noko mo boy o beton bino monde na biza bon kasi ya photo sila na bon ba bagarre so to kuta so obetanga bravo si on a un bête, on comprend un bon balasimo, gafé sous té. Vous on a bon, si quoi génie ma tout ça, on a l'ambition, on a pas le basit. Au suicide, na o. Alors ça tu font la basit na tout ça, a raté, tout ça chance moroté. Tellement ça jaloux na mabobela ma bena muté mané. Alors que les bossons n'a pas si. Alors que les bossons n'a pas si na vini. Vous comprenez? Pour toi on a ma famille. Tu as ma famille na ma bête, tu as ma famille. Vale pe ba tali bona na mikili amona ba ese net tant sans so atala baba mona ne ba traiter mona na impolio ya edika ebongote be ata matu so to tenga na impolio ko fingi nga to fingi ba para nanga so yo wa mukolo mwana mukiso a manki yo mama mona YouTube eza YouTube papa nanga voilà l'artiste bino bosaka bo luka ndenge nini ya aussi ça makambo voilà ça c'est pas makazi Ernest mais c'est ce projet na yo
oza nango na kati ya makambo ya cinéma? Projet nanga liboso ezalaka na jouer na baaméricain so nzambe asali nga grâce naki amérique na ondima ya mosusu nalala ata libanda me naza baformation oyo ya cinéma comprendre otanga amérique meseke namoni madame aka kote kuna mère mabe te boso mère en amérique eza mabe eza mabe te mère, des gros bisous à toi hein. Des gros bisous à toi mère. Et voilà nandimi nanga teke mère en amérique mais nga na eso na lobi nde amérique mpo kuna nde mambo ya cinéma eza nga mpe na lobi te kaka na états-unis mais nga na lobi kaka bonjour mère. ok mère bambote place aussi des gros bisous à vous. Des gros bisous donc ezala wana ndenge baelkini ana asambelaka nzambe aprêter biso souffle de vie avec le temps bato bakocomprendre wapi pétrole wapi essence wapi mai wapi mafuta loko eza tv biso mpe tokana biso bahypocrite te mato eza mbasuka na bato bayamba kuna bémission na bango so bato nyo komona nga batangela komwa Ernest Tumba oyebi kokoloba mamu na nga te to te so kodimi donc koloba kutelo monte ke lokwa kodimine ka komona Ernest Tumba po so continuer je te promets nga supporter na nga kanda pour longtemps après nga na tondisa bakanda bato so eleki comme afrem so réaction na nga eza vraiment be po ozano mabe déjà pe na ça déjà boyo wana muto ozana bien na mukilité ozolanda yo imagine mutu azui parler na kuna liboso zo na vie obengi petit frère no propre bo vana na aboyi sanga iboza ndeni yebisanga aboyi koya même sous place avant ba condition bien intéressant c'est quoi ndeni résonance sur wana c'est quoi ndeni na kuna yebi ada yebisa en plein tournage ça bima na vine yo va discuter fort avant nga fala discipline ada na ko fina e na discipline oh yo discipline ada yo nani na site yo na site na hote ba film yo te discipline quel problème est-ce que via ada na maboko matuza mais lelo comment nini ada ilunga ba ada ba sa ba film bien ada sala ba film bien leki ya yo matuza raisonner na réfléchir na bien ko bengi mo na note parce que a ko te mettre nous pour la revendre boyo vendre bo bengi na selo mo boya na kena ngo boya na kena ngo ndeni c'est que bengi autour na profit zomona donc là en sens na autre émission mo na kamu na âge ya matuza o ignorer vena biso batuni vena batuni Leandre Lule abia bi Lule te matuza bi Lule te est-ce yo na matuza ba ebi yo te tontom sa micro ba de après keba na nenga faute kanangi lelo boy to souhaiter te emsu bolele na coin ya venia vanda mais Lule te emsu Lule ba réunion salama ana CV yote batu ba ebi yo batu tozala na yo batu to ebi yo biso tozala na yo na vie moni ba sha mutu bukinga ina ebi ete za bana mikende fo basala ngo mukolo ko la TV to ba mamona e ba n'importe quoi ba bêtise na ki desi so yo ba Lule ta niveau na ba c'est ça mutu zomona donc c'est réglé moni na réglo moi bien te pourquoi quand na peut me diminuer na ngo mais l'air quand est qui bien kubuka na tena sala lo mobo bien en pleine kanda comprendre na lobaki pendo panza ba coupa duchesse wana makamwenza yaki nenga panza coupa la duchesse panza coupa la duchesse yet acteur ko ba lingela ba série mobo so bitse ko na film to kata film to kim ta panza coupa la duchesse nenga yo ka coupa la duchesse mta panza ngo papa ba ngo zaye ko akomisa ki ngo ko ba ki trop fa ya famille ngo nde coupa le panza na abota duchesse duchesse ka sali théâtre abandi théâtre après si était il y a panza groupe c'est papa m'a dit ça la théâtre a comme film ça panza ondeni après ça arrête matuza bilinga linga mtapanza ko dit ça yé oh batu yo soba bien on soba tu soba na courage ba maman de ba yo kela ika mawa mais l'air batu ba na courage à respecter yo respect à réciproque zomona au moment dans le baki bongo donc et là sinon le moment ba kuna lo mo sala gafa mabe no ko na agafa fa matuza loba nini matuza yo imagine matuza kanga moi c'était mon muibi son muibi a combien $20 mais un anniversaire jour anniversaire ni un anniversaire mon mino ngoye api o mongone o mina masango lia na tongo
ta bato azonga na babande la kol bazé na tongo benga moi sova na bato oganga $20 na mona te ozonga mbongo ah tonton yonga na la na pied yo na yibo sumbongo akanga ya on arrive à muibi à $20 na moment ya na ba difficulté mo grave vous comprenez mais muta bomba 6 mois na hôtel foot ani 10 francs ayiba ote ba sérieux wana ayo ibolelo pour gagner quoi ba beba na fort rival nga beta matuza na présence nanga ngam na kabola bitumba zolanda oneti zuma nga beta na zalate donc ya vraiment na barande belé ah poématique na bisio na pourquoi ka ba jour eleki donc et puis ngapena ko fanda boye bote na ba mama matuza mais le bigam soko na batu oyo batu ba ko comprendre même mona ah Ernest Kanito mona ki wana boy donc ya mambolo bati pour ba oyo sala déjà ici na monter donc sauton voilà c'est pas makasi merci beaucoup Ernest Nandenge oyaki na invitation ya émission na habité mot à dire dans la fin nous ba Hollanda yo moi allons da chapeau moi à dire ezaka na linga bino trop tout bolinga ngai donc ba va comprendre nga mal bon mais ko comprendre nga moi bien comprendre nga na nga ba gauche droite té nga so a na lo ba a so b na lo ba b so comme on aura voiler facité na raté so na ko permettre péter mutu mo boye tonton mo bo vandi boye lo ba comme on nga fo na permettre té zo mona na permettre nga ta mukete donc oyo mo déranger excusez nga rapidement na pour le want kila de mputu bilamba c'est quoi kila de mputu bilamba c'est quoi des fois tes mères na colonisatrice ya l'île coloniser en tina suka yé à la place où esprit nangela la dans son qui était na passe na mutema maman chérie maman d'amour domitile makenza mutema ya Adi Londolé domitile makenza mutema ya Adi Londolé maman je t'aime trop na bosa te falon sa muzu ma joujou ma jumelle muchacha Chanel sa muzu ba mbote belé place au swami viens nga bisanga ya matuza ka mutu mabe depuis kana boyaka oyoka yo amrostet dia sunda leader à Liège ba mbote belé place ozali na kei musika na tali na quel Liège wana moni moi si wa ebi musala aibi kusala Janine la Médor Janine salon la Médor mutu ya makasi ya vena biso na 6 de Liège Magi Kabangu Kabangule Magi Kabangu de moi des photos l'équipe bango moi si ya solo na France wana rapidement ba mbote mingi na ye l'air azalaki a on a comprenait que mutu aye l'air azalaki a on a comprenait que mutu aye Elodie Mamengi motema ya papa Charles na Kimbangiste Elodie Mamengi bilamba e rapidement na kati sikuna na morning tokom na suka batu suka ila balinga ata lo na ko ba biete na boka ba mwata na boka so couple oyo masana ngai Christian Likenge batela mère bien père ba Christelle père ba Winner donc masana Christian Likenge na Londres ba mbote belé na mola to komisho batu o tout basikali natai na nenga states na moni grand prêtre la prêtresse Kolo Beauté Mélanie Tumba beauté présidentielle le banango fâché Kalombo ceux qui n'attendent été nzamba kosilika sa grandeur spirituelle les représentants valables d'Abraham Isaac Jacob prophète Skonde Paulo Dominique to boucler en tant que général à vos ordres dit. Ok, voilà. C'en est fini pour aujourd'hui. Là, on a profité d'un peu de Alexis Yamamoto, l'homme de Baïbinga Baplan. Alexis Yamamoto, l'homme de Baïbinga Baplan. Pourquoi pas mon vieux que j'aime beaucoup, Kofi Bonianga depuis les États-Unis. Big salutations à vous. Tout ce qui n'a pas et puis tout à la prochaine. Au revoir.